plus abondamment au nom puissant de notre Seigneur Jésus. Nous remercions Papa Eki, na équipe na Mobimba. Nous remercions temps au partager message. Nous remercions la bande de Nyons Bolanda partout dans le monde. Nous avons à bien bino. Ngako ya bino auto bengi messager na kosana losambo pour na tokota na message na biso. Nzambe mo coordinateur ndio pe na commission na tango sosu ko pesa biso. Siko kumba matiko sanzo na matope sita na maboko na yo pe tozingi ta na makila Yesu Seigneur onyo seza ya volonté na moteza la musika na biso onyo stokolobeza la insu du l'Éternel. Tika mulimo mo santo esunga biso na kombo na Yesu Kristu azambik seso pe to sikoloba. Amen. Bien, shalom peuple de ngana sadi auto bengi messager. Message à l'élo, ezali message moko ou ezali message moko ya douleur ou te bengi la douleur ya peuple congolais, ezali message moko aussi ya espoir ou te biki eloko moko toza kotendre na mboka wana ou ekozala sika ou ekopepe sa peuple congolais pe azala content na vie et pe à vivre une vie moko paisible, une vie moko calme. Alors que parle aussi na la situation sont passées dans Mboka, à propos aussi dans le gouvernement, dans le dirigeant na biso. Yango et des messages moko oyo, des messages moko ya parole ya prophétique, des messages moko ya connaissance, des messages moko ya sagesse. Alors la deuxième partie na kanisi na koloba, des histoire, pe ba l'épreuve. Na moi histoire moko na zanango, boye ba pe message aya ko pesa no message azani parce que moto yon sa na histoire pe ou ya koki kolimbola bino et vous avez un message moko et vous avez surpris et vous avez un message moko vous avez choc et vous avez un message moko aussi des questions. Alors to banana na première partie alors un message au ndenge torobi to yebi que Dieu na Job chapitre 33 verset 14 wabi Dieu parlait cependant tantôt d'une manière tantôt d'une autre. Alors to yebi nzambe alors na ba façon nyonso pona faire communiquer biso azana ba façon pe na ba signe na bilembo alors na batu na bandoto na ba vision et puis na ba prophétie nzamba sala ka nyonso pona ko faire moto comprendre alors nde to lobi ba songe ezana ba makambo mingi to négligaka même les songes même aussi na ba signe même pe na bato donc yango to moni ke ndenge nzamba lobaki na acte des apôtres que na dernier jour à répondre et esprit na yena ba chair nyonso na ba chair nyonso donc un message et qui partait nzamba ko utiliser n'importe quel motu n'importe quel quelque chose pour na faire à faire comprendre motope ayeba eloko nini oyo ki nzambe alingi koloba yango ete zaka te toujours to ba na ba prophète ou bien ba pasteur ba apôtre ba docteur évangéliste ba yaka na message mais ba lobi ke na chair nyonso alors un message moko nde na baki ya douleur pe ya espoir ezali songe moko oyo epesangaki na mama na biso atindela ngai songe oyo en tout cas eza pe moi ba semaine vraiment natanga chaque fois toujours nazomona lia une signification na kati ya message wana ya songe wana eza mama na biso to bengi mama na biso Marie Claude oyo afandi na France azali mama moko pe aza ko prier makasi po na mboka ya Congo yango pe nzambe pete azokomonisa ye ba makambo oyo ndenge pe yo zolanda ngai eza na bato mingi pe nzambe azolobela bango malgré baza koya na ba site te ko yango to négligaka o to tangi message te parce que message nyonso il faut examiner yango koyoka yango ekozala bien mpona yo po esungo na makambo ebele ndenge na koloba message moko ya ndeko moko ya mwasi tokutane na magasin na tongo abazali kosala presse po azonga ndako a reposer na insiste na ye ke toke na makolo po fana zwa lettre moko pa na bango alors andimaki tokepe na makolo tokomi ndenge pe na fandaki ndenge tosololi wana nde tosilisi nzoka ndeko wana tikalaki na ba temps mingi te ya kokufa donc peut ba 1 heure quelque peu ba 1h30 ou ba 2 heures donc azaki muto moko fallait ki akufa ndenge alingaki a reposer ko lala wana si babambaki déjà nzete na ndenge ya mabe ou ba nzete ya misiki babambaki yango donc isengelaki ndenge ngaka lala wana soki alali l'air wana obanga chaki soki yakini 11h30 donc tango izokoka wana kata pongi wana pe kokende mu bana tango yokoningisa mutu bo asakufi alors ngata on appelle moko nzoko na sima na ngai moto azaki pe na kati ya makambo wana ayaki poko
a confirmé ba ko tala pena ke ko confirmer que mutadae ba ko kuta mutango alala te pour l'air et les cas qui l'étang na kompe ba pa baye donc il peut que déjà moyen de kona la ya kité ndenge abika donc ndenge pe yo ko yuka ba message tous aura ba message vraiment à légèreté de examiner kango eza ba message oyo nzamba zoroba à travers batu eza pe na ba message au pe mususu et outil pe en satan eza pe na ba message au mususu mutu pas fabriquer alors yonde mutu faut senga muni mo centre oyo ba ko discerner message outil wapi et outil en nzambe to ezali ya satana to ezali message makanisa mutu ai asala base. Alors yango eza message mon nalobaki ya mama na biso o to bengi Marie-Claude na France so nzamba zo sa kati na ye na kotanga message yango na français et puis na kolimbola ngo pe na lingala pona esunga biso quand même donc balobi ke na kati ya message wana sonja na so ki abike j'ai vu du haut de la montagne une grande forêt à gauche et à droite, une plaine de deux séparée d'une rivière dont la source d'eau venant des pierres de la montagne. Et je vis des pêcheurs au bord du fleuve, ils avaient l'air fatigués et dessus à cause d'une pêche efflictueuse. Du coup, ils ont commencé à creuser l'endroit où il était, la coucher superficielle, rassembler une feuille de fer roulée, et de là est sortie une grande baleine et tout le monde était content. Yango tomoni batu nyonso bazalaki content. Donc ezola kisa mai eza koya ba pêcher bazo pêcher tomoni bazalaki o te bengaka pêche moko ezalaki o te bengaka afflictueuse donc sans résultat. Ndenge tozomona lelo peuple congolais situation vraiment eza mobulu mutu azosala ta mosu inani bafutaki salaire te et puis ba situation na ba este kuna ya bagueur bato mosusu azoyeba te lobi akolia nini donc aza kofanda azoyeba ta vivre mosusu misala eza te situation oyo ezokograve et puis bamakambo mingi eza komarche te oyo tozomona bato baza kosouffrir donc ezolakisa pêche parce que mutu ake kopêche soki ozwi mbisi te okolia te donc folala nzala donc ezolakisa déjà souffrance ya peuple plus douleur mais tomoni na kati wana bapêcheur bapersévéraki toujours bakontinuaki kokreuser et puis jusqu'à tel point baye kozwa oyo tobengi baye komona baleine na monene donc mbisi kutu toye bakanga moke baye kosatande te eloko moko oyo elekeli bango kutu parce que mbisi ya monene oyo donc bakokolia yango kutu babaye donc toye komona déjà ezolakisa déjà la souffrance et puis tozomona récite oyo tomona futur eloko moko ezoya oyo bato bakozala content yango déjà ce qu'on m'a déjà expliqué déjà dans mon moqué petit moi en bref alors pour notre kende to expliquer moi moqué na ba belema musuna kati wana pour nous faire comprendre aussi message ya kati ya son jaye pour azoloba montagne ezali eza haute otobenga niti montagne sainte et puis sur totali montagne ezali au-dessus donc ki nzamba azoloba ke le sommet des montagnes sont à lui donc sommet nyonso ya montagne ezalaka ye donc azali kolo ya bali kolo nyonso yango tomoni même satana tango alukaki aleka nzamba koma lokola nzambe asalaki nini akiti alors moto nyonso akendaka alingaka leka nzambe tomoni alingaka matela bato tomonaka azaka toujours akitaka na se mais oyo amikitisaka nzambe amatisaka ye yango omoni ndenge balobi ke na Psaume chapitre 121 balobi na biso ke j'élève mes yeux vers les montagnes d'où me viendra le secours. Donc tout le monde qui na kati wa pêcher wana c'est que tant va continuer qui ko pêcher batalaki na montagne. Alors tout le monde na kati wa montagne déjà te faire comprendre aux montagne nini. Tu es comme on a le deux auto bengi entre babengi et forêt ezali grand forêt ezali moko na gauche moko na droite. Alors na kati des forêts wana tout le monde nde toye komona otoboni forêt ezali place nini place moko o ezali le bête féroce o eza synonyme ya sauvage eza synonyme ya méchant o babengi ke qui ne manifeste aucune pitié et aucun sentiment de compassion dans ses actes donc na kati ya forêt banyama ya mabe bazala kuna na kati
otobenga esprit mabe tambolaka epe na banyama ya forme na forme. Donc na kati ya forêt soki nyama zuyo azaka na compassion te, azaka na pitié te. Donc eza lié moko oyo bazo parler sur que eza lié ya mabe. Donc les forêts eza kolakisa aussi le monde des ténèbres. Ils ont le monde des ténèbres. Pourquoi monde ya ténèbres dans le forêt? Les deux forêts nous ont monde des ténèbres parce que Jésus nzamba loba na Genèse lobi tanga sali muta lobi ke na créé bino, il faut dominer sur les poissons de la mer et sur les oiseaux du ciel et sur et tous les animaux de la terre. Donc na kata biloko to loba ki parce que na grande forêt ezala na moi bebale, ezala na moi ba rivière ou ezala ba ngando, ezala ba mbisi. Donc yo mona ke batu wana ba esprit ba incarna kana ba biloko wana nzambe pa yebaka yango abike futo dominer ya biloko wana. Mais siko tozoti yango eza na monde oya ténèbres yango mona mutu sozolota ndoto ya ba fleur ya bakati ya bazamba wana ezala déjà ba sini moko ya mabe ya neti milimo mabe eza ko attaquer yo yango tomoni des forêts. Mais kasi les deux forêts wana ndenge tomoni ezali parce que na kati ya message alobi source des sources moko et rivière o ezoya source eza ko ya na montagne. Alors eza mibale. Alors tomoni na montagne source la ka moko. Mais source mususu wana uti wapi? Donc source mususu wana tomoni on sait que ezokuta entre les deux forêts ezotindika pe mai po forêt pas na mai. Donc les deux forêts wana ekangami ezotindika siko mai na fleuve place ba pêcheur o babandai ko ya. Alors na kati ya de source wana tozana source moko oyo tobengi source ya d'eau vive. Où Isaïe source ya sali, où Isaïe chapitre 12 verset 3. Où tobengi source ya Jésus-Christ en fait parce que na kata source to moni mabanga où isa rocher. Nzamba za rocher, Jésus aussi rocher. Donc mai où yozo bima na kata source na ye epesaka bomo, epesaka vie. Puis epesaka o tobengi kimia. Donc soka peso mai wana ozasu na soif te, ole ko zasu na soif. Alors o mususu wana tozomona eza o tobengi source moko eza koyana de forêt wana ezopesa vite tomoni ba pêcher basaki na difficulté alors tant ba comment na difficulté ba employer kini ba appliquer siko o to benga ka loi OK ya croyance bazali siko na kondima ba bandi ko creuser donc ba bandaki ko creuser donc ba komi ko persévérer non to lukaka tozwa ba bandi ko persévérer foi na bango yango epesaki ba zwa o to monde ba trouver baleine ba continuer ki ko chercher donc ba talaki na montagne talaki siko na kati ya suksu eza ya vie nde kobimisela bango solution ya nini wana ndenge tomonaki Pierre apeshaki butu mbazumbisi te. Alors tant Jésus aye ayebisi bwaka munyama abi Seigneur depuis butu abi no bwaka aye lokola yo lobi na kobwaka tanga bwaka ki tomona senini babisaki grand quantité ya bambisi donc yango ete bango aplikaki yango tokoluka to comprendre pona ko faire comprendre bino o izali des messages de comment on a péché, on a besoin de présenter, on a péché, on a besoin de présenter le peuple de Dieu et le peuple aussi congolais de tout le monde. Et puis fleuve, ezola sanini, fleuve, ezola qui sa autobengi vie, eza mai, parce que mai eza tobenga vie. Là c'est mai ezate, vie pesate. Ndenge tout le monde a kabatru va découvrir planète mususu et lo kalibo soba lukaka mai, soba monika ka mai ba diseke vie eza, so mai ezate ba diseke vie eza awate. Alors tout le monde baleine azo représenter na ba aspect because ami balé cause ami ça tout selon ndenge zali baleine o bakanga ki mutu nyonso araki content donc ta ba ju baleine ba ta autant de te pouvoir quand ta même bambisi mo nganza mike o bien bangolo banini mais bakangi loko moko ezalaki extraordinaire et loko moko epesi ba étonné bango et loko moko ba tutu baki content parce que ce qui na mboka bokangi une grand baleine il faut mboka boya ko liaye donc inglo ba ke recherche ya Congo ba te belé mokili pe c'est partout ba ko profiter na donc eze loko moko ko silate baleine nous représenter aussi et loko moko zoya oyo et ko bato so za d'accord comme nous ali autobengi oin de Dieu étoile de David oyo koya oyo mama kamingi na mboka wana bato mingi bakokoma contact donc baleine aussi présenter de recherche ya Congo donc to moni et loko babandaki do utiliser bimaki ya libende wana. À chaque fois mon tout temps à solo ka recherche nenga solo ka matière première a utiliser ka mingi tobi keneti ba Congo papa o ba H donc eloko moko eza ebende wana ngo to bengi ke ezali comme l'homme avec foi bazaki na foi bataille foi na kati donc persévérance avec foi et pesi bango quoi victoire na épreuve bazaki nango o butu mobimba bazwa kité
mais batali siko na montagne batali na source o ezali Jésus-Christ Nazareth o de bengi ke o yazali chemin ya vérité pe ya vie o ezali source d'eau vivre o ezali source moko o ya sali donc batalaki montagne saint nde ba appliquer siko yo o bebengi loi ya croyance yango epesi bango résultat bazwe loko moko o basatante yango nde tozo ba peuple congolais espoir ezali malgré les souffrances mais continuons à posterner devant Dieu et devant la montagne o to bengi saint tout est là nzambe ndiki to bike to tombola miso na biso na montagne ou place c'est ko na biso ya sans nzambe mboka wana ekosa sortite effort o to bengi gouvernement na biso bazo sala ezali effort oyo eza ya batu eza effort nzambe azana katite soki nzamba azana kati to mona réussite mais soki azate vraiment et vous avez un résultat mokoté donc le résultat moko vous avez toujours négatif sans nzambe mboka ne kobimate il faut kaka nzambe parce que nzamba zo sala makabo mingi na kati ya mboka na yango to moni na kati ya source wana o izuta mai wana izuta na kati la de forêt wana ezokita ezona na kati ya fleuve ezali o izopesa tolubike coalition entre Netirobi Cash na FCC ezali source moko amer pour le peuple congolais donc mai moko a bololo même ko tumbisi bazate donc to mona peuple congolais bimi na tongo salaire za malongate alia kabiente mususu ndinga za salaire ko ina bafuta kete mususu to moni ba obligé to ndina mamboka to moni muntu mususu azo batelo bina kolia nini donc tellement pasi batu mususu bazabi sitani bisika mususu kwa kontete to moni na bambo ona ba est kuna bitumba donc tozo mona ke donc coalition et salami mais résultat moko uitomona ezopesa penda ya mana mote parce que baza toujours kotombola misu na bango baza le tobengi le deux forêts or na forêt des gens au tobengi adversaire diable apesa keloko mara mote diable apesa keloko moko toujours ya kobeba diable jamais encore résoudre problème na il y a peuple congolais a toujours kobeba ndenge to moni aussi na ba passé au lelo ke mboka tekamaki na monde ténèbres to moni lelo biloko toza ko payer yango parce que ba sacrifier ki déjà mboka alors soki ke ba sacrifier ki mboka et si tu comprendre et lo ni to sala normalement et vont ki na biso tout na ngomba to connecter ba connecter au to bengi na montagne saint misu na bango etala likolo ya ngomba donc total nzambe donc ya ko senga na biso au to bengi na kati ya total na makomami na kati ya 2 Chroniques chapitre 7 verset 14 où nzamba lobike balobi na biso que si mon peuple c'est qui invoque mon nom simili prie et chercher quoi ma face et si c'est détourné des mauvaises voies je les exaucerai des cieux je lui pardonnerai de son péché et je guérirai son pays donc soki ete bakondisa biso bakomi kitisa ete toya biso nyonso ensemble na place to bengi ngomba oyo bengami ke Saint Montagne et place nzambe to tomboli miso na biso to semilie to yepani to seng bolimbisi ete mboka wana ezongi oyo ndengi ezalaki moto nyonso akozala na kimia mais soki bango bakokontinue kotala na oyo tobengi na 2 forêt wana oyo tobengi batu oyo ke lelo yo bazali kodétruire mboka oyo tobengi le diable oyo azodétruire toujours mokili bakotalaka bango résultat ekozala malamu te ndenge tolobi forêt ezali ndako nganga forêt ezali tobengi monde à ténèbres forêt tobengi yango eza baloge forêt tobengi yango eza ba grand pays oyo baza kosala magui oyo baza même koya na bapays bato kopiller kobebisa et puis bakei na bango baza sans pitié parce que tomoni bapays mingi baye ko aider bapays mosusu mais baye batiki kutu oyo babenga catastrophe babebisi ndenge tomoni na kata série et na bapays mosusu bayaki na baye kobongisa te baye koprofite puis baju bambongo na bango bayibi ba recherche et puis donc peuple soka kufa donc nyonso wana ezolakisa déjà forêt yango ete soki tozongi pa nzambe biso na bango nde tokomona nzambe ete akosala tomoni lokola neti papa na biso tobengi papa mokonzi alobaki asali ve apesi mboka na kati ya plan maboko ya l'Éternel ezalaki idée malamu mais lelo tozomona il y a des difficultés tozomona chaque fois
le problème entre bango mibale ezolakisa aussi le deux forêts wana oyo eza likolo ezolakisa le deux parties. Alors na deux parties yaza en tête ya pays mutiko misusu wana baza kowela nini ki pouvoir. Alors ndeki bozowela ki pouvoir ndenge sali ndenge wana mutu nyonso bazali ndelo bakepase za séparer montagne na katikati. Or il fallait la forêt moko o ezolakisa baza ini. Or ezolakisa baza unité baza séparer mutu aza ambition na ye. Donc ba divergence eza na kati yango zomona tout bla na moyen ete mokonzi mboka sala bien ezate. Alors ezosenga ke vraiment bango mibale baza de commun encore avec le peuple tout ya na devant Nzambe o ekopesa biso résultat ya malamu. Na asi na koloba na bakonzi ete soki bozali koyoka ngai vraiment eza kosenga na bino bolinga boyoka ba message o lelo o tobengi basali na Nzambe baza koloba nos dirigeants, écoutez la voix de Dieu. Tant que vous écoutez la voix de Dieu oyo ezali ekopesa bino résultat. Et puis vous souvenez-vous de notre créateur, de votre créateur. Tokanisa oyo Nzamba sali mokili wana ezali Nzambe, eza yote eza ngate eza Nzambe. Mitanga pesi binongo, tanga pesi bisango, tolinga ndenge toko wa gerango avec aide na ye, mais soki totali na kati ya ba forêt wana na kati ya monde à ténèbres, toko zwa ba résultat monté parce que toyeba que nous sommes les étrangers sur la terre, tous ça des étrangers na terre oyo. Et nous sommes aussi des citoyens célestes. Tous ça, citoyens à terre, tous ça, citoyens célestes. Notre cité est dans le ciel. La terre est allée au Tobengaka passage na biso. Eza passage, eza kolekanzela. Et Teango balobi na 4 Timothée chapitre 6 verset 7 wabi que car nous n'avons rien apporté dans le monde. Et il est évidemment que nous ne pouvons rien apporter. Donc itoyaka na ilo côté. Et puis tokomema et l'autre côté. Tant que tobotama mitakara. Donc tu es baké nyonso tokoti kango. Alors yango na Matthieu chapitre 16 verset 26 barobi et que servirait-il à un homme de gagner tout le monde s'il perd son âme? Ezana mutu oyo ningo gagner mokili o perdre kaka âme na yo pona nini pona otobengi gloire du monde. Alors tomoni lelo bakonzi mingi tomona ki basaki na bambongo bazalaki bato moko batamene bakufi batikali komema eloko moko te batiki bambongo batiki biloko nyonso. Mais pourquoi to batela âme na biso? Pourquoi pas to ya devant Nzambe to pesa ye honneur to pesa ye lokumu? Puis on boza ba père ya nation. Papa nyonso tango abotaka bana na ye asatandaka na résultat moko ya bien ke bana bakola batanga basalisanga bana bapesanga one babala donc babota ezalaka ne sengo. Mais biso siko tozopesa Nzambe nini? Eloko nini tozopesa Nzambe? Lokumu nini tozopesa ye? Ye mutakeli biso. Ole ke to ken pas créateur tozo ken pas créature. O azalo kola yo azalo kwanga. Lelo tokotala tala place o Nzambe atela achaki. Mais tala ye moko ndika mikitisi. Alors soko tokokenu na résultat nini o tokozwa. Yango tozomona situation où ils ont dégradé même mokonzi ozosala tout. Même ozosala tout pour na mboka quand même emata mais situation iza ko matate. Alors yango ezosenga la biso ke tana nanu am na yo tana nanu o tobengi vi na yo. Ndenge na lobi na Psaume chapitre 103 babike mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucune de ses bienfaits. Tout ana ba bienfait Nzambe asali kati na biso. Ndenge bozana souffle la vie au bozo vivre nango. Isa bisoté, isa imtapesi bisango. Ça tape ça souffre de vite et puis après ça va vite. Mais tout le monde Jésus Christ Nazareth oh le lo baki Lazare sort Lazare abimi. Mais tout le monde oyo bakufa ki ba serfa ke bakenda bazonga pe de sous-souté. Alors lelo ezope sabiso quand même o to benga kanini te leçon te et tout changé. Alors yango ete lelo tant bozoka message oyo ndenge balobi na Hébreux chapitre 3 verset 7. C'est pourquoi selon ce que dit le Saint-Esprit aujourd'hui si vous attendez sa voix n'adoucissez pas vos cœurs. Soki boyoki o to benga ka voix ya Nzambe boza batu boza sage boza batu boza ba dirigeant boza na mayele boza batu bozo diriger ba grand pays boza na mayele boza na sagesse boyebi oya mabe boyebi pe ya vrai boyebi bango. Mais eloko ni ezozanga te boluka oyo ya malamu bofanda bosola na bango eke bozwa solution parce que tomoni passé na biso ezali instruction na biso tomoni ba oyo ba passé kuna
bazalaki bata bien mais tant bakoti na babisika wana tala lelo ndenge ememi mboka tala lelo ndenge détruit baza bato badétruisaka toujours nde tobi na Jean 10:10 alors ezosenga ke tala peuple azosouffrir yango tosenga na peuple de Dieu peuple congolais tolemba te biso tokota na mabondeli tokontinue mabondeli na persévérance na biso yango ekosala lelo tosauve oyo tobengi bapère wana soki bakocomprendre bakoya avant ekozala bien mais soki bakoya avant te ekozala na bango mwa difficulté yango ke toluka toprier tokontinue koprier ndenge bamama na biso tomoni bamessage nzambe azolakisa bango bazokontinue koprier ete vraiment tomoni même dans la future tomoni toza koattendre na eloko moko ezoya oyo ekopesa pena résultat ya malamu yango ete message oyo nazalaki nango ya première partie oyo to expliquer selon oyo mama na biso message yaki nango ya songe atoka nzambe abenir yo mpe abakiso susu oyo eza ya kozanga afungolo susu misu mpe apesa yo compréhension na bamessage oyo oza kozwa afungolo mini abakiso eza ya kozanga yango ete nakokoma na deuxième message oyo ezali comme histoire comme épreuve oyo na pasa oyo si na vie eza oyo te message moko ekozala quand même étonné na bato mosusu ekozala aussi choc na bato mosusu ekozala pe question na bato mosusu et pourquoi na lobi message oyo so na lobi message aussi ya vie tozomona lelo négligence ya bakonzi na biso pe ya bato mosusu bozo négliger ba message oyo ba prophète baza koloba eza vraiment dignité il faut tosenga molimo mosantu esunga biso parce que ba message wana ezali nécessaire pe ezali important na kati na vie na biso ndenge na bandaki na introduction awa lelo soki na découvrir pe biloko mingi na vie nanga ezali par des songes et na batu et puis aussi na ba vision nzambe amonzika pe na basigne yango permettre nga lelo pe na comprendre makambo susu oyo pe nayebaki te ndenge nzambe alobi invoque moi et je te répondrai et na kolakisa yo biloko moko caché oyo monate alors soki pe soko évoquer nzambe kolakisa yo alors toyebi ke na kati ya mokili il faut yebake batu bingi toya awa mutu azana mission na ye oyo nzambe atinde na kati ya mokili alors biso nyonso toza baprésident te biso toza baministre te biso nyonso toza badirecteur te toza baingénieur te mais moto aza na don oyo nzambe apesa eza particulier yango ete soki oyebi deja bapesa eloko moko eza ya don batela eloko wana ete luka oservi nango avec Dieu ekozano bien mpona koconserve étoile na yo ezala malamu ndenge mpe tokosenga mpe na bakonzi bazala prudent na baoyo ke étoile oyo bapesa bango so batilisant comme batilisaki deuxième république ekozala catastrophe mpona bango ekozala résultat ya mabe alors na kati ya message wana ndenge tolobi ke so totangi na Isaïe chapitre 27 balobi ke nzambe abomaka bamonstre na kati ya na bebale pe na ba fleuve mais soki abomaka eza na beach oyo abomaka yango balobi na biso na liloba nzambe babiki assis-toi à ma droite jusqu'à ce que j'efface tes ennemis ton marche-pied donc nzambe azali koloba nini nzambe azoloba zala na droite na tomoni Jésus ki sanga kufaki aza na droite ya père azo intercéder pour na biso droite ezali eloko ke tout tambour na crainte l'éternel tout tambour na kobanga nzambe tout tambour na vie ya sanctification pour te ete tolonga na babitumba oyo tozokuta nango ba obstacle oyo okuta nango na ba mission oyo bakotinda yo soko oza fermité okokoya na mission oyo batindaki yo yango ndenge na aussi koloba ezali oyo tobengi message oyo tobengi eza suite ya message ya papa na biso oyo bengi prophète Jonathan apesaki message moko alobi ange balakisaki ye na fleuve dans ce message wana soki papa ki aza koki ko reconnaître yango epi eza na kati ya basite wana nzambe ange amonisaki oyo tobengi cadavre oyo tobengi monstre na kati ya fleuve et monstre wana aza kokufa fu bato eya elongola ye alors tant eloko nyonso ekufaka eza na signification pourquoi ekufaki donc eza quelque chose ezolobake ou bien ki na bitumba ou ki na pleine bataille nde a récité ko gagner bataille wana te yango permettre ye akufa alors yango etene na baki kozala ma choc na bato et puis mingi bako comprendre yango te alors ndenge bomonaki amonaki nini cadavre na elani na kati ya mai wana cadavre wana ezalaki oyo tobengi ke kobotama na ngai donc soki nga na botami ndenge nazobotama reine ya cadavre na ya monstre wana esili na côte ya fleuve donc soki nga na botami ye akorene sute et puis bayebaki yango banosaki yango bitumba oyo ebandaki depuis
babande kolukanga depuis na Congo ya pauvre papa. Donc baboma yango papa akufaka. Donc première victoire oyo epesama kitang papa akufa kitanga lamuka ke na 3e jour ya ki première victoire oyo ke balu tina koli babandi kolukanga bitumba titi nenga lala kiona ezaki bitumba pena bitumba titi akoka kite yango moni adaye ndenga kufi wana ozomona ilima wana azalaki être aimé lokola yo lokola ngai. Donc azalaki na bake double ay carnet na esprit wana ya mona ki na mai wana et puis alati susu kibomoto azape na mokili azaki moto yo ba chef de l'état mingi babande ko adorer ba chef de l'état o ke soka koti na mille bazaki fo bango so fu batele mazaki moto ko azo vivre azaki moto yo ke abadai pe ko fanda ko lia ndenge moto azalaka esa biloko mongeza mystère yango omoni ke même tango reine sili ezana bakonzi mingi bamakambo mingi oyo ya simba nyonso yaki na parterre parce qu'il fallait renouveler à renouveler parce que esprit nyonso renouveler ka soki renouveler te donc nenga kufi ndenge wana akufi oto bengi na corps wana tanga zo kufa na mai wana ndenge ya monaki na mai wana kufi na mokili pa kufi donc na mokili akufi et puis na mai pa kufi mais siko esprit na ekufi te même yo soko kufi lelo corps nteko ekufaka mais esprit kufaka te. Réalité de l'homme c'est l'esprit ndenge pe bango bazali mais bango bako maneti oto bengi triple alati lo komona mai ne kazaka na lati alati lo susu ya mokili yango moni ba magicien ndenge bazopesa ba témoignage balobi ke bakoko na biso ezana ba ange ba uta likolo mosu ba ya na ba kati ya ba village na bakoko na biso ba bota na bango. Donc yango na baki na kati ba kongwana o mona ba cimetière ndenge professeur baki ba cimetière mosusu etikali vide. Donc doromona ke nzambe azolongola biloko mingi ya mabe na kati ya mboka na Congo ndenge tomoni cadavre wana akufaki pe bakundaki Rwanda bakundaka mutu ndenge azaki wana pa azaki na cimetière na yepe mais akomi na ndenge susu ya deuxième cimetière. Donc ndenge azaona azali susu na kati ya terre wana te Afrique te mais azali banda. Donc ezo nzamba komo kolongola biloko salte na Congo pona mboka neza promesse makambo mingi alingasa na kati ya mboka wana. Alors ndenge lobi ke baza bato yo oto bengi ke ba uta likolo ba ange wana bakita ba ikarna na banyama yango tango nazo ba forêt ba karna na banyama na bambisi na ba biloko mo banyama moko ya mabe oyo babimaka oyo bayaka na ba na mokili basala ba makambo parce que ba ko bima boete il faut ba lata ba ko karna pe ça na ba processus balandaka po abima ndengwana. Alors soki lelo bitumba wana oyo lelo na bundaki yango soki na zui deuxième victoire oyo pesi ke yala na mai wana ezali grâce à nini ke ezali grâce oyo te natambulaki na kobanga nzambe oyo tobengi na crainte de l'Éternel et puis na vivaki vie moko ya sanctification et puis nazaki persévérant et na pesaki oyo to epesi ngai oyo tobengaka victoire et na ba preuve oyo na pasaki nango. Donc yango na bakende ko mingi même bato ya théâtre bato oyo tobengi ya ba musicien ou quoi que ce soit ou bien ba oto bengi ba scène nzambe ozo bozo ndo kota na bandako wana bozana ba mission on nzamba pesa bino bozana be toile on nzamba pesa bino soki bokokota na ba monde wana ba mona ngo et puis ba profiter nango ba ko détruire nango. Alors yango ko kiboke bana biloko bozo sala bandako wana za bandako akota te parce que tango zana likabongo nzamba pesa yo soki obateli yango te bango bazu yango ba oboma yo ba récupérer eloko wana. Donc to faites attention. Ezali quand même serpi na mutu ezamwa pasi soki nzamba sali et que dans l'avenir aspesinga permission naloba basini na monaka naloba ndenge ni otu tu vakaye na koloba mais eza to bengaka to senga toujours ole mo santu esunga biso yango ete tout vivre via sanctification to na présence en Nzambe tout tambola ko banga Nzambe pour na to bénéficier ba bienfait biloko wana nyonso. Yango ete na kosenga na nani na kosenga na biyo bakonzi vraiment bo sala tout ete bolinga bo accepter que loin de Dieu wana aya bo pesa vraiment nzela bo luka to na présence en Nzambe pour aya na kimia ou bino pe boza na kimia boza la ba hérodité ke bozoka loin de Dieu ayete pour aya ko yiba bi ba recherche na mboka wana akoma riche non aye pour na ko installer royaume ya Nzambe na kati ya mboka wana pour na ko préparer
Congo et même évangile dans le monde m'a été retour aussi à Jésus-Christ. Alors ce qui vous facilite que tu es la présence en Zambé, bison tu es na Katangomba, tu es positionné devant Zambé et que ça y est à Rosala la facilité peut biso to za ki même son Zamba zuma kambwa mais et que la catastrophe pour na bino tant on est que za sikoyo ke batamiku setang bakoya na bino batu yo bassin en Zambé au boza ben poster ou boya uzwa vérité bobaluso na mensonge et que la catastrophe pour na bino boza na place ko kimate et boko zala bato moko ba victime na kati ya masolo wana yango ete na kosenga aussi na bana ya Kivu ete bana Kivu ete idée o ya ko diviser Congo vraiment na zo senga na bino Congo eza ini e ko tikala ini moto ko kabula Congo azate oyo nyonso akozana ba idée wana boye ba ke zwa problème na mokili zwa problème na Satan zwa problème na l'état zwa problème na gouvernement mais ko zwa problème na Nzambe te po moto ko kotela yo azate yango ete nazo senga na bino zala ini boza la patience to continuer à persévérer victoire est certain et puis ndenge to moni histoire ya mama na biso to bengi Marie Claude oyo ya France message pendeza très clair o izola sa espoir zoya eloko moko zoya o ya munene ekopesa biso résultat pona ba o baza ba vrai to continuer à veiller et prier to continuer ba prière ndenge boza continuer parce que na ba faut racheter l'état car les jours est mauvais bon repenti bon na présence en Zambé komita na binope bombona na mokili et tombola bino ndenge na lobi ba konzanzambe soki oin de dia ye beaucoup les kaba grand au bozobenga ba grand na bango ba ko incliner devant bino yango ete pona ba vrai na lobi so to tangi na 1 Corinthiens chapitre 15 verset 56 wabi ainsi mes frères bien-aimés soyez fermes et inébranlables travaillez de mes amis à l'œuvre du Seigneur sachant que votre travail ne sera pas vain dans le Seigneur. Que Dieu vous bénisse. Nansi to komi mbarasima. Seigneur, viens na tondio pe na commission lisu na bolingo na otika Seigneur. Yo zaki na biso bande pe comme nepso na suka pe na bande ko nyonso balandi tika Seigneur. Message o ekota katante mara bango ete to continuer à persévérer papa to ibiki yo zanzamboza solution na makambo nyonso. Sans yo Seigneur, to zana résultat mais yo avec yo to zana résultat parce que robiki avec Dieu nous ferons des exploits. Papa to sengi yo merci pe to sengi sous assistance na onyo so sara to sengi na kombo moko ya Yesu Christ sa obixation pe to sikoba amen. Bien to comme na fait na zong si parole place à papa eke.